fidèle internaute, il y a titre là-dessus, Tika Télévision. Dès que tu as toujours pour pousser à notre pays, pour informer, Binope, quoi, il y a une analyse de l'état politique et un peu calamiso. Nazalina concernant Ange Kachila. Donc, on met ça, moi, analyse, il y a la question des amis plus actualité politique. Donc, on a coupé sa salutation à ma boss, n'a pas pu qu'il y ait quelqu'un qui sombe. Mon Dieu, je ne l'ai moi, dans Londres solo, moi, dans Gringo solo, Ali d'attendre, il y a une petite montre, puis dans Bossagnote, dans Koloba, Mbote, mon ambuka, Ange Kachila. Mbote, c'est Fora King. Sangonin. Oh, Sangozo Kitoko, Premier ministre, tu vas dire que Zela aye. Donc, c'est un peu Premier ministre, on peut faire Elenge, Azan Nzoto Makasi, Arozala Penza Ngonga Yakotambola, Yarumona Lol, et si Kanini, les autres Simbate, Toriko Salanini, Premier ministre, Azan Makasi, Azan a énergie, Nyoso, Fati, Tobetele Penza Maboko, Lelo Penza, au Sepeli Sibiso, Pambate, Tobande Koluka. Motologo la premier ministre wana kutala déjà pe na makambo asi asala asa moto kusala makambo minene eloko sepelisi biso makasi asa elengi ya kozana makasi ya kozala ya kotambola lokola facha tambola kaza président de la république facha tambola na yambi yango penza na motema mobimba na yambi na motema mobimba sama konde to yambi yo tikali pe osala siko mosala o biso to bande kozela pour ça là. Mais moi, en Ange Kachila, tout le monde moi malobezali koloba maloba na CC ba photo bina ba réseaux sociaux était Azali Mutuya le sénateur a vu Joseph Kabila était nomination na Ewana Ezali tata école était mutasali yango Ezali le sénateur a vu était le sénateur a vu Joseph Kabila Bazali toujours na libala na le président Félix Antoine Tshisekedi to ko zoma intervention deko soki manga eza côté la te ba ko beta libanga te po balia yango manga ya kopola na manga ya beso ezaka pasi po moto abeta penza sisa makbokasi n'a pas kobuka manga epola kasi babambaka be libanga na manga oyo etela Sama Konde aza moto moko déjà aza manga etela koya na ye ekomi kobangisa baye oyo balekaka place wana bakoka kosala mosala na ndenge esengeli ndeko nayebi te Kabila na Tshisekedi po bayebisa po omona ke bakabwani il faut asala ndenge nini Bambate na misu biso nyoso to moni na bilili na biso lolenge nini Kabila na ndeko na mwana bisinda na John Numbi bakei kotungisa ba mampinga na biso po ete baboma bango kasi eske basala rapenza maseki na bomo ya bato soki ezake Tshisekedi na Kabila bako sakana na biso Tshisekedi bako tika pe bango banda ko sakana pe tina bomo ya bato ndeko wana eza biloba loba kasi biso tozaka na sengo Kabila yana ndeko Kabila yana mutu te soki olobi ke aza mutu ya Kabila seke bemba pasa mutu ya Kabila bemba asala na Kabila ya mwana na 1+4 Moïse azaka gouverneur ya Kabila ye pasa mutu kaka ya Kabila ndeko oyo ya lamuka comment nani Muzitu azaka premier ministre ye pasa mutu ya Kabila bakanga ba photo te azalaka ministre ya Kabila na ya Kabila te mais na époque o Kabila zalaka mokonzi pamba te mboko eza ya Kabila te eza biso kasa banda ko saila mboka tango simba kita zaki na kati ya bayo basalaka penza mokande te makambo ko simba te bakena bango za moto ya G7 bakendaka nzela moko na bato ya G7 bato ya G7 balongwa kala tango poto yaka penza makasi bamba zongisa mayele na bango te bango baza ba Congolais bakoyi ko koba na kobebisa mboka te bakimaki bayaka na ngambo o atwandai komona papa na biso o utayi kokufa awa komona ekomi kokimanga tobanda komona ye na limite kasazaki elongo moko na bango omoni ezosala esengo soki azalaki po Pepe ilungamba tango akotaki tozalika na yo tomonaki bafingaki po bayebe ke Pepe ilunga kosala eloko te siko kotala deja moto lokola ye azobangisa bato mpe Faci akendaki kosolola na mutu te po atya ye nde na omolanga na bareseau sociaux eza mpona kobebisa makanisi ya bato kozongisa bato lisusu likanisi ya Kabila na mito ya bato ete Tshisekedi akosangana kaka na Kabila wana eza lokuta mpe Tshisekedi ntango asala likambo atuna na mutu te ye moko po ayebaki te andimaki te kakozala ministre ya Yambo ya Tshisekedi bato ebele mpo na moni article moko ya Bahati pe ye moko abande koyeba te ekozala ngai ekozala nani donc Faci ndenge Fumu Sabata akufa te azalaka nde na biso alobaka Faci aza mukishi bokanisa mukishi ofo ozalaka ndoki non mukishi eza ange baange ya mabe baza ya malamu siko Faci aza ange ya malamu wana aosala makambo baokomprendre te aolinga asala nini nde Faci azali ntango nga nome ayebisi mutu te ayebi talika aonome ministre ye moko ayebi ministre na ye na motema ye nango
alobi na poni ye po atala kati facha za muto ya ba posa te de ba la lopoto ba sentiment te atali moto o azana mayela ko ikosalela penza ebonga ona ndenge sengeli nakopesa bino ndakisa ya Matungulu Freddy Matungulu azalaka na ngambu ya lamuka bayo bandolo bayeke sekedi ba noma ekonomi na ngambu ya batalamuka kasi tangu azwaki penza mwanzela ya kokotisa bato ya mayele o bakoki kokamba penza badi atali Freddy Matungulu po bande ko finga ete kasi atali mayele oza moto wa Freddy Matungulu obiete moto azande pe na bokasi to mayele ya kofandisa bado po akotambisa kotombola ngo to mona ki Freddy Matungulu azwaki embala moko azwi kombo na ye mboso wa moto oyo atalaki te kasinga kai atali azalaki na ngambo na ye kasi siko mutu ya bongo ozozela olobaki aza Rwanda ki Rwanda ngo bino bobimisi ye ki Rwanda kaka lelo azalaki kokamba Jekamil kuna wana azalaki Rwanda te wana ezalaki kimia tango kaka komi premier ministre nde akomi Rwanda kasi so aza Rwanda bakombo na bango ebima Kabila kombo ya Rwanda ya Hippolyte bola biso identité ne mobima to monaki pe ya Rubero ba carte ya Rubero ya kala ya Rwanda ebima bola biso carte na ye identité na ye ya Rwanda kuna boya na wana eza distraction na ebika ngala okota pe na mozindo te pona kokende pona koyebisa batu aza Rwanda te naza ngonga wana te ngana za na ngonga kaka koyebisa bandeko eza ngonga o ete to telema biso nyonso to simbana po ete to linga to bakisa o ezozanga biso o ezozanga biso eza ebele nyangongo tokolela mingi eza kolia na bandi kelasi kosimba uyiba konga kimuyibi ne emonani ko banda bambula mibale oya bandi koyiba misolo ya leta na ba ekola lokuta to uti komona na ba province na ye moko akoki kotonga ta ya batol te botala eloko oyo nini e komiti na mitu ya ba congolais obino bozolo bakebande ko na biso na siko Rwanda o bache obenga premier ministre bozo boende ko na bino wili bakonga so bomba abomi o azande ko na biso wili bakonga tala ndenge modele ya yibeli mbongo ya leta balakisi koto ya solo bazotangisa bazozo misolo te kasi balakisi fantôme nde bazozwa misolo mbongo ezokende penza na esika moko tableau eza te bayeti wana lokwa batike oyo bamama batekaka na wenze balakisi yo tableau batala boye esika bato batangaka wana mpe kaka na nina esika bato batangaka tableau ezali wapi batali boye tableau ngo yokoboye bango baba ezali babiro ezali bakende kolakisa babiro bamoni babiro banzete bapapier ndeko tokomi na ngonga tokoki koluka ndenge nini totambusa mboka na biso twana ngonga te toloba aza Rwanda soki okokritike eloko malamu basimbaka kaka soki ya mabe moto akotala ta na miso takoleka mbango mpo eyali mabe mais soki ezali kaka na malamu ndenge aza deja aza elenge aza bokasi akokita kotelema kotala koto ezosimba te aza na makasi nyonso epe ilunga azalaki na bokasi ya kosala wana tasi akolaki kasi faci amoni ete moto oyo akoki kokamba gouvernement fo azala na bokasi mpe azala na mayele pamba te bato basi babeba mponga na ngi nayebisa bato kaza moto Kabila asala motu te Kabila kuta bato ya Mobutu o Kabila ya kuta bango baza bato mayele baza balakisi kasi balakisi o bango balakisaka na bitelo bango balakisi biso te ke bango baza balakisi kasi Kabila memi bango na je na ye bakomi bato basaleli Kabila basaleli mayele ya Kabila kasi bango bazalaki bato ya Mobutu ata Mobutu mpo azalaki na mutu te mutu ayaka na mutu aza te bango nyonso baza bakongolais likambo na biso eza tobongola makanisi ya bato tolongola oyo balobaka na lopoto système tolongola système Kabili tolongola ezaleli ya Kabila tolongola na mitu na biso totia ezaleli ya bakongolais po ete totombola mpenza nkita ekolo na biso premier ministre na biso Sama Konde toyambi yo mpenza tozozela osalela biso mosala na ndenge esengeli mosala oyo biso tozozela yo osala biso tozozela toyambi yo mpe tobeteli yo maboko kolanda na yo te bao bakomaka bazaka na baprojet te bazaka na babibonga te baza na position te ye moko ayebi te eloko nini akosala soki alingi azwa bavi na ye na internet akokoma nayebi komakoma yo ozalaka na mayele na yo kanti faci ndenge bafingaki wana soki ezaki alandaka akosala mosala te
Bi ozofinga ineti Kabila azokanisa lolenge nini akoyikobonga bayimboka ebele kasi Faci azokanisa lolenge nini akopusa to ya kotombola nkita ekolo na biso en tout cas toyambi openza malamu. Mwana mboka Ange Kachila tomoni tata ekolo asalaki le week-end passé asali inauguration ya mituka oyo tobengi transport tomonaki yango ndenge mpe tomoni yango ya na circulation omonaki koboyei ya mituka wana ndenge nini message nini ya malamu oyo kopesa na matona yambi yango penza malamu mwana mboka na motuna kitoko penza na eloko malamu Antoine Tshilombo Tshisekedi asali bayimboka na kozonga lisusu mwasi mapamba te mboka oyo babebisa yango mikolo bambula ebele tokoma ti na ngonga moko bato bazokende kozwa biloko bato basalela ese ekufi kuna bayela biso ba avion ya Congo Airways ekenda wa bibembe ya ba avion ekufa ekweya bayeli biso ba bibembe ya ba transport ezanga ba pièce de rechange bibembe kasi soko tali biloko Faci kosomba biloko ya sachet ya sika ezana ba pièce de rechange nango ezana baye o babanda kolandela yango kasi mwana mboka Antoine Tshilombo Tshisekedi topesi openza longonya topesi longonya penza ya mbala ebele pamba te ozosala musala oyo biso tobandaki kozela tobandaki kobanza teke yo kosala ta biso ndenge tolobaka boye kotala kaka eske tata oyo akokoka penza Kongo oyo ozotia mwa bapa ozotia ezokamwisa biso nyonso ezolekela biso bandeko na biso atiango bamona pasi demi terrain po ozonga na poko ya mwana mboka tant tolongwaka boulevard na poko ekomaka ata ba 207 bayasi ekomaka ba 5000 ba 2500 ba 4000 soko oza na mwa lombango siko bamama babetaka beti makolo po azwa afuta ata 1500 mwa 2000 francs akokoma nde aleki limete si akomi ata na debono azwi kingasa na komi ndako kasi akokoma na ngonga nini ya kolambela bana couvre pepe epai kasi lelo otango mati na mutuka moko kofuta kaka 500 kobanda kingasani ti la ville okei nakokende nakozonga futi be 1000 francs tokobetela maboko te boni papa tokoyebisa kaka okoba be na musala na yo ebonga o biso toponaki tobima na bamvula mpona ete topona kaka kombo na yo Antoine Tshilombo Tshisekedi yo nde mokambi okamba biso ezalaki mpo osalela biso biloko ya boye kolekisa nongonga te mpona koyoka biyoka ya basalite na kati ya bareseau sociaux pamba te nde esika bango batieli bamayele na bango mpona kolembisa baye oyo baza na mposa kosala mosala mais mwana mboka Ange Kachila na kati yo te tomoni mpe peuple bazali kolela makambo etali social jusque là tozomona mituka ezali koya mais social ezali dollar ezali kokita te jusqu'à mituka eza na kati ya social moto alingaki asunga biso po ete dollar ekita mpe mpe elunga asala mosala nini sama asali nano loko te kokota ne yango oyo asali lelo soki 3e jour soki 4e jour na ye kubanda ye akota asali nano loko te moto alingaka sunga biso ilunga na gouvernement ne mobimba ilunga sala musala te asa akomaki mokolo alembaki abandaki kotambola mingi ta abandaki koka te Faci tomona Faci apesi projet asa bauti okatela mundele oyo asafrikas wana a détourné combien 800 et quelques millions de dollars bambongo soki ezaki tata ekolo ye moko atelemaki likolo te mpo akolandela makambo wana lelo tonga toyeba bamonta wana 800 et quelques de millions de dollars donc bango bazoyiba biso kaka bamillion soki boza na baye oyo baza na bibonga oyo bakoki kosala mpenza mosala to kolandela mosala yango na pembeni te banayi bakosala mosala pepe elunga azalaki eloko lokola jede tokomaka so tolali tolamuki de tosi tomesa wana ezalaki ezaleli ya Kabila nde tokoboya systeme ya kabilisi ezaleli ya Kabila ezalaki kaka so détourne balongoli oki ofana na mbongo na yo na nyonso no na ndako moto akolandela azala te kuna justice ezalaki kaka nde telefone soki obengi colonel obengi général obengi magistrat ozolekalekaleka kasi lelo justice ekomi ya zala nde na raison zala na mulongo zala kolanda mibeko soki oza likolo mibeko te justice ekokanga te lelo nde tozongi kasi kobeta lisusu maboko na tata ekolo amoni aye moko abandi alobi bamiyibi bakulu na cravate bango nde bayibaka to bapiyaka mboka bamesana na baclimatiseur ayeli bango motuka ya kitoko ya malili oyo bando bema bango na prison na malili nyonso mpo moni na ebandeli nayebi te Faci ye moko ayebaki ke eloko ezoboma Kongo ezaka koyiba esili ne bandela bandai deja na ebite biso nyonso tomonaki mpona nini Faci oleya kitisa masangu oleya atala makambo mai nde ezokata na pamba atala
mamba courant des autres n'est pas pamba mais facha gemba ko bongisa prison akomisa ngo munene nini nzoka facha mona kete eloko ezoboma Kongo ezande moyibi eloko ezoboma bayimboka ezande moyibi facha kindaki mbangu akindaki ko bongisa ngo kwa yebi ete bankulu na cravate ne ba okende ko fanda kuna bango nde ba place na bango yangwana bakulu na oyo ya biso ya bana o bayiba kapona nzala tata moko bafuta kana bango mwana moko bafuta tata na ete papa neta musazane mulakisi moi ya malonga ezate moi nazo lukaliko ezate azokende koyiba azosala boye eza nzala nde bambe kosimbisa bana machete kosala boye kasi bazwi bango batindi bango kuna bage kosala biso masango lokwa ata bazalaki na nzala kasi bazalaki na makasi ya kokata baninga machete makasi na bango wana tokomi kosalela yango mpona bilanga bayokende kosala bilanga prison etikali kaka ya bapoliticien soki olingi osala politike na yo malamu soko lingo tambola malamu yoeba mibeko batela koyiba misolo ya leta te koyiba misolo ya leta te biso pe tozana bino mayele kana sima tata ekolo lokwa telemeli bino biso pe tolanda to profiter kaka wana pamba te tozangaki moto oyo akotelemela miyibi na kati ya Kongo mwana mboka tomoni bandeko tozali kozela tomoni premier ministre asili kobima déjà nouveau gouvernement tozali kozela ti sikoyo tozali kozela tokoluka tozwa mwa maloba mpona nouveau gouvernement oyo ekobakani te nouveau to bakambi ya sika oyo bakoya kokamba biso kasi tosepeli lisusu na tata ekolo lokola penza azongisi akitisi penza lokola ezalaki na 65 adiminue tai nango akitisi yango penza lokola ezalaki na 65 ekiti na ba 30 quelque topesi elongo nya ntango akobunda lisusu akita yango ekoma tala ba 20 quelque parce que Tshisekedi ye moko azalaka na posa baministre ebele te ayebi déjà ke soki yo moko to faci ndenge aza likolo wana soki azokamba eza donc ye déjà azozwa déjà kilo déjà wana ayebi déjà place ya kosimba place ya kosimba lokola mboka se ebebaki mboka se ekendaki na mai tozozongisa yango malembe akitisi nanu ndambo alongoli ebele ndeko alongoli donc bauti na 65 ekiti na ba 30 quelque donc ba 30 ministère mobimba eke oyo bango bafongolaki ba récompense Kabila bandaki soki osaleli eloko moko boye afongoli ka eloko moko boye abimisi ministère na kati ya ozobimisa bamaboke wana mbongo ya leta ezokota mingi te kasi ezokota nde na baposha bato yango omoni bato ebele babandaki kosomba mituka en désordre lelo tambola baministre ya kala na baministre ya sikoyo yiba batala yo yiba fandaki me batala yo boye faci toloba te biso toza kuna te tozotambola train se démarrer tolobi so yo moko omoni ke kotika lotika no nzela ti biso tokóma na destination mwana mboka Ange Kashila tomoni mpe bandeko bazali koakize plus badepute oyo bazali kosala bazali na ngambu ya FTC na ya UDPS plutôt ke basili kozala mpe na kati ya gouvernement me basali eloko te ai wana tozoboya te neti nga nazoboya yango te nga nazotelemela bango bato lokola bawana tata ekolo fwata bon wana kutu eza ya kotinda te ye moko ayebi déjà banani na banani basali baministre na biso ya social asala eloko te ayokani te toyoka dénoncer ate eloko moko te ya économie ndenge moko ya commerce donc bango nyonso basali eloko te tokoteni mutu te tokoti biso tozozela bango baya na chômage bamona ete bake bapesi bango mwa olo bango bakomi kosakana nango batala nde bakopesa bato misusu batala ndenge basalelaka olo na maboko azobata ndenge asalaka yango akosala boye me moto ya mayele soki azwi yango akobakisa bamayele po ete ameka mpenza akosalela yango mosala na ndenge esengeli bakatakatanga jusque là tomoni mpe affaire ya bakatakatanga wana ezoya kaka grave bazolinga kaka bakambolaka tanga toyebi te tokokende yango wapi mwana mboka deko ezoya nango grave te eloko makasi eza wana te wana eza nango kaka mangungu eloko makasi eza te wana bango bayi bango moko bazomibangisa mpo biso tozobanga eloko te John Numbi bakokanga ye Kabila bazokanga ye kasi nga nazosenga na faci avakanga yambo akanga Kabila na John Numbi batala nde Kongo yango ezokoma ta mwa ndambo batya bango kaka na résidence surveille ka ndenge baza wana soki baza makasi e bango baza mpenza na posa to baza na bokasi ya kokabolaka tanga basala yango bokwani bakoki osala yango te bayeka na babiloko na bango balokoti bana batu ya shege ya banzela bapesipesi bango babiloko toke tosala boye nyonso wana eza kaka po mpasi ezalaki na mboka nyonso ezalaki mpasi na mboka Kabila ayebaki deja po ye arenye na mboka oyo abebisa nanu bagene to bilenge ya mboka ayelakisa bango te lolenge nini to kopesa bango misala te po ete bameka kozwa bamikumba na bango ndenge baloba kose prendre en charge kozwa bamikumba na bango moko komema
bango na bandenge nango kasi ya lingaki kokosa bango amesanisa bango akangi bango mwa liboke boye bosala ngelo ko boye apesi bango misolo boye bosala ngelo ko apesi bango misolo boye totolanda nani affaire ya CBA awa tomoni biso nyonso na itando oyo eleki eza na itando oyo ya maseki te eza na RFI itando moko ya munene ebimisi bosolo moko to ndimaki te kokoki kobima ntango basilisi koboma fidèle na CBA basalaki nini azwaki bango bakiseli bango bibonga batindi bango na babibonga ya minene oyo bando yibela mpenza mbongo makasi apres abengi bango aboma bango nkolo lokola alingaki bazala kaka mpo ete bameka kobimisela biso bango na mpwasa kolo abombaki bango bakimaki ndenge wana nga nazoyebisa na bandeko oyo bazobanga katanga ekokabwana te ekongo ata eteni ndambo kokanga ekokabwana te amekaki kokabola baprovince kobimisa babiteni akaboli mpenza akatikati mpo ayebi ete koto soki akangi atiki recherche bato na ye kuna ekomi république azalaki déjà na mayele wana soki ezalaki ke kongo fo ekabwana ifale ekabwana déjà na ngonga wana donc kolo ye moko alingai no te kongo ekabwana nalobaki oza mwana sakane kozala na ngonga oyo mokolo tonga bakolo tonga bakoya mpona kotonga to kobatela ekolo to mabele na bango kasi ngonga ngo esi ekoki wana eza mangungu oyo biso tokoki kobanga te toza mangungu oyo tokoki kobanga te John Numbi aza eloko te Kabila aza eloko te bakokangama baza nde bacriminel baza na bango eloko te mais baza bacriminel mwana mboka mwa motuna ya suka tomoni bandeko to population bandeko se plaindre bandeko loba to bakanisaki ete année oyo ekozala année blanche en fait tomoni basili koannonce na EPST ke rentré ezosalama le 22 février oyo tokoluka tozwa mwa maloba na yo maloba nga nesepeli na tata ekolo ndenge azongisi kelasi pamba te namoni mpe bandeko bamoni mpenza mwinde se ekoti na esika wana ndeko wili bakonga ayibi makasi ndeko wili bakonga ayibi makasi 3000 et quelques écoles fictif ya miyibi c'est que faut ba interpeller aza nde na résidence surveillée bakokengela soki déjà basoda bakomi kopesa mbote se ye yo okomi mpenza nzela ano ekomi mpenza mbango neti ye tomoni mpenza na mboka na ye tomoni na bilili boye na mboka na ye esalinga pasi mposa kolela esalinga pasi esali pasi bapapa wana mikolo mbongo wana kozwa kobakisa ta bitelo misusu ya leta oyo leta ezangi bitelo wana po ete bata katoliki so mpe baza na babiloko na bango bazosala biso kaka boye pamba te babiki eloko eza ya bango basi basangisi bayebi ke bakosala eloko te bango baza nango ebele kasi leta soki mbongo oyo nani wili bakonga bande koyiba wana bakoki kotongela yango bitelo misusu ekoki kosunga lisusu bayi mboka mosusu pamba te bato bakimi na bango na baprive baye kotangisa bana na bango na leta mbongo eza te lokola Antoine Tshilombo Tshisekedi andimi azwa mokumba ete bana batanga ofele wili bakonga aza moto ya Kabila alobi te tokotala soki kosimba afungoli nzela moyibi abandi koyiba na ebande nano yibaki nanu na ndenge na ye ntango amoni ete koyibaka bato bazalaka te soki alokoti bato tala ebele atindi bango kuna bato yango lelo tili oyo bazala misusu bakendaka bazonga baza su na place ya kofanda te ezalaki nini mpo adefendre kaka kimoyibi na ye kasi lelo oyo emonani mpenza na mposa ntina na etando mpenza tokomona yango batuni oyo ekoli nini uni bakonga oyo klasi ni deuxième baba ezali wapi botali baba bato bakofana na se kasi wili bakonga na mboka na yo moko mboka oyo ya yo moko village ya yo moko ozosala bongo balakisi oyo ya kisasa kofuta bango esali mpenza pasi kotala mpenza misolo ya leta yo kosopana kaka boye bato bakoyiba ngai na kosenga kaka justice asala mpenza mosala asala yango na ndenge esengeli pamba te bamillionnaire wana mpe batika biso to mpe mpe na kimia mwana mboka tokomi vraimen kokóma na suka ya émission na biso bandeko bazali kolanda biso bakoluka bazwa mwa liloba ya suka epuis contact na yo soki bazala mposa kocontacte yo contact na ngai eza ya whatsapp plus 243 82 82 544 56 plus 243 82 82 544 56 Ange Kashila nayebi bana bao botali nga mbalasi ya liboso nga yo abino Ange Kashila musala biso tindika biso tolobaka be bosolo biso toyaka mpona koflate bato te na tindika biso tolobaka bosolo nayebi te bosi bomesana deja komona biso ndenge nini tosalaka mosala na biso na ndenge tozolinga
to meka pe kokota na kati ya molongo ya baye oyo bakobongisa pe ekolo o biso pe batanga pe chaîne moko boye bandaki pe kobunda po ete Congo pe ekoma pe boye eza pe tindika biso tobundaka bongo kasi soki ozomona biloko ya boye ezosepela na tindika faut pesaka be matondo mingi epai ya Rifin Kisombe Papi Kelly bango nde bazalisi ya chaîne bango nde basalaka ete biloko ya boye ekomela epai bino bozwami soki moninga mosusu amoni to azwi mpenza maloba oyo te ozwi yango okaboli yango mpenza eza yango ya ofele okaboli mpe baninga mpe bayoka lokola yo oyoki mpenza na tondi bino botondi na bandeko nyonso ya tindika napesi matondo mingi na Jeannette Kashida po tokutana mpenza mbala nsima nazongisi maloba epai fidèle internaute merci na bino bandeko nyonso ozwi temps to libako ya koyamba basango na biso na kati ya tinka télévision merci pour na fidélité merci pour na bandeko bomisana toujours kopanza mpe kopartage basongo na biso bosabone massivement na kati ya tinka télévision baremerciement na ngai na chaque caméraman na ngai Marc Lizaïa de Papa Normand je te salue fidèle internaute omonani vraiment na mbala nsima à la prochaine vidéo. Après 25 ans d'expérience, eh oui, de 1995 jusqu'à ce jour, Elton Store, l'unique shop congolais de Londres, la Grande-Bretagne, il à Londres, et salut ça la fierté à la communauté Nabiso, et surtout, il y a un homme d'affaires congolais sérieux dans la diaspora. Oh yes. C'est créé Elton Store et Sali Kakamoko, le sérieux, à quel na service qui toko na ba client na ye. Avec ma produit où il y a première classe, il y a qualité supérieure. Oh, il y a ma bombe à Eden Store. Oh yes, mon crime mobile yeba. Ma maman à Londres va confirmer. Eden Store, c'est le berceau de produits cosmétiques. Il y a solo produits originaux. Et yes, les alipes perso, il y a produits alimentaires, naturels et organiques. Au travers de nos produits cosmétiques, Eden Store détient le secret ya solo oya poso ya mama mwasi kitoko poso ya mwasi penza bazali kolula poso ya mwasi mobala kotala ye alemba te poso soko tamboli masanga nsima oui yango nde baproduit ezotekama na kati ya Eden Store na baproduit alimentaire oya Eden Store yango nde secret ya cuisine ya mama congolaise oui nyonso kosepelisa mobali na yo ezali pondu matembele ngai ndole fumbwa ndunda bilembwe oyo nyonso penza oyo kobonga mpona cuisine na yo ezali oh yes olingi mobali na yo asepela na yo libela na libela olingi mobali na yo atalaka yo lokola mwasi azali kolula sika oh yes olingi mobali na asisa biloko nyonso otielaka ye na mesa sekre ezali kaka moko Eden Store.